Baza plutôt assis sur une mine d'or. Le fait ovanda sur une mine d'or eza lokola mpe bato baza na kati ya saki ya nguba, mais moto na kati ya saki ya nguba so abimi alobi azoyoka nzala, ekomi kindoki. Je veux dire quoi par là? Vous avez déjà tout avec Ferre Gola. Vous avez déjà tout avec Ferre Gola. Puisque vous avez tout avec Ferre Gola, donc bino ka nde faut luka bosala oyo important, parce que Ferre vous a déjà tout donné. Vous avez besoin de la voix apesi bino. Boyaki na posa, regarde ma bozwi. Boyaki na posa ya nani, homme acoustique, bozwi. Boyaki na posa ya dynastie, bozwi. Harmonie yango wana, pyromane. Bozalaki mpe na posa ya le 7 novembre, occasion de Paris. Apesi bino. Okomona ndenge bakosala yango. Tokosenga na bagaulois, bagladiateur, tolanda distraction te. Biso tolandaka distraction te, mais tofongolaka misu kotala e place oyo mabe eza. Biso toye kotya clarité. Bandeko bakolela oFerre Gola soki nini, oFerre Gola boye, abetaka place e place oyo bakoloba wana, soki chaque club wana ezalaka piscine, bato bakenda kolaver kuna. Tokosenga na bandeko, stade de Martyr oyo Ferre Gola abeta, bino mpe bokende kobeta na Bandal awa. Kobeta 20 mai. Voilà, babeta. Babeta. Et puis awa kaka awa na municipal, depuis bobanda carrière bobeta te ata 5 kase. Bokende kobeta, bobeta kutu awa na terrain ya terrain ya nini, ya Estoril, bosala plein te, bokoka te. Moi, j'étais là dans cette concert, tozalaka so 25 personnes. Nayebi concert wana, nakobeta biloko. Sakada yaka facilité na sens nini? Moto mosusu akominimiser les millionnaires ke omesaka kobeta baboîte, pesa moke. Oui, batiela 30 $, moto akozala na 30 $ ya kosomba, ya kosomba billet, mais est ce que na kati okonsome nini? Donc déjà, mpo na motu moko kota na kati ya les millionnaires, mpo ozala na concert obima, faut ozala pas moins de 200 $, à part droit d'entrée. Mais mpo na kokonsome na kati, fo bana ba 100 $ mata. Yango moni bato ebele bakenda babeta kuna, batondisela bango yango te. Mayeke eza moke, akoki kotondisela parce que catégorie bafan oyo amemaka kuna baa na mbongo kokonsome na kati te. Donc ti toza wana le 19 wana, déjà toyebi ke Ferre da tomesana e bato bayaka na basepelaka. Mpe toujours awa tokosola kaka pembe. Eza artiste ayibaki bagi te, eza artiste oyo akei kowelela lupemba ya mwana bato te, eza artiste oyo Nzambe abota ye na bapotentialité mpe na talent na ye eza réel. Quand le talent est réel, le succès est éternel. Soki bomoni moto akomi koluka koyiba bato basuccès to mpe babague, seka amoyibi, amoyibi monene. Donc moyibi ya bague, yiba famille mobimba à la bague. Ezali ndenge mikolo silogo ya mikolo yango wana, yiba famille mobimba à la bague. Merci na bato tu bakotala biso na bachaîne oyo tout otondi. Namoni bandeko nanga, toza na bango. Oyo ezali nouvelle formule ya Grand Plateau. Grand Plateau, bomoni yango ebungi mwa mikolo ebele, ezalaki par rapport ya koluka koorganize eloko ya propre boye, kosolola makambo oyo esengeli koteka artiste na ndenge esengeli. Napesi bato tu bakotala biso, napesi mama na Nita mbote esika kotala biso, napesi Yanike Kayengala, mon invisible, l'homme selon mon cœur, kotala biso. Napesi bino mbote esika bokotala biso. Napesi mbote mingi na mama Fanta Fofana, mama présidente ya tous les Gaulois et Gauloises, napesi ye mbote. Napesi mbote mingi na mama Madiweli, napesi ye mbote. Namoni mama Joli Kwete, napesi yo mbote mingi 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 mingi. Na loboko na ngai ya gauche, nazali na Fiston Fap, père de la révolution. Bonjour Fiston Fap. Bonjour Gouve le Gaulois, mbote na bandeko nyonso baza branché na Frappe Télévision, Émergence One Télévision, Kile Kilesi TV, ya Nzambe TV, Congo Température Télévision, Ayad Télévision mpe Vérité eza lisasi TV, Esther Télévision. En tout cas, mbote na bino nyonso. Nayebi ke bozelaki Grand Plateau, nouvelle formule yango tobanda yango maboye. En tout cas, nayebi ke bozala dessus te par rapport mosala oyo tokosala. Vraiment merci na yo Gouve le Gaulois, yo moto ozokumba lelo bato yango lelo. Biso yo nde capitaine. En tout cas merci, toza awa tosolola nyonso quoi. Mbote na Killer Kilesi ne Bile. En tout cas, mbote na Gouve le Gaulois, un grand plaisir aujourd'hui. On te retrouve comme étant principal. Ça nous comme ma solo, je crois que ça viendra petit à petit. Et tu comme ça biso bien puis tout ba hôtel à biso. Certes, makambo eza mwa kilikili, mais le plus important yaka tous se retrouver sur un même plateau, tous sur la makambo est important parce que nous parlons de notre culture à travers ces grands artistes qui est fait rigoler. Merci. Na loboko na ngai ya droite, naza na Tarik Ngangu ya Nzambe TV. Mbote ndeko. Bonjour groupe Le Gaulois, bonjour à tous les amis, à tous les abonnés à ma chaîne partenaire na biso, également na ba Gaulois, ba Gauloises nyonso tout boza disséminés à travers le monde. C'était moi ngonga mukie toli moi qui on était en train de réfléchir sur quel point toyo rebondir. Voilà de nouveau tozongi bon on pesa bino maloba ya kitoko nde tomesana comme d'habitude. Merci beaucoup à toi groupe Le Gaulois. Aujourd'hui tu es le meneur, hein, le meneur des G, c'est-à-dire Messi ya ya match oyo eza yo maloba na mboka na merci beaucoup. Na loboko na ngai ya droite na suka naza na muyaka beta biloko beta biloko na ndenge moke te. Mbote Gouffre Le Gaulois, en tout cas merci beaucoup na bandeko tout bakolanda biso partout dans le monde entier, bakolanda biso na Congo, na Concept Touch TV. Bandeko bayeba ke lelo tokobeta biloko na ndenge moke te. Slogan oyo elamusi lisusu poto, slogan oyo elamusi makambo ebele. Je te salue, pourquoi pas belle bride Anneli Tambwe. Bandeko tout bakolanda biso, ba Jeske Djenga, ba acteur Rigen sans peur, homme vrai, ba Blaise le Padre. En tout cas ba question eza mpa na Gouffre Le Gaulois, ba réponse ekozala mpe epa na biso ndenge toza awa na kati ya plateau. Donc bon appétit à tous, hein. Merci Nayebi beaucoup. tokolia na biso, Merci, tokolia. pareil. Tosali mpe kaka na yo. Voilà. Le 19. Voilà. Le padre apesi biso rendez-vous na Millionnaire Club. Ok. Tokozonga na Millionnaire Club, ba impression na yo. Ouais, ba impression na ngai eza parce que nazalaki l'un ya bato mpe babandaki kolela na motema. Naloba yanga bi, ah, le padre akokende Casino de Paris kotika biso boye te, po tokomaki na nzala ya koyoka le padre. Totali deux fois zongi na Guinée, esalaki biso mpe bien, mais toyebi le padre akokende Casino de Paris te sans biso tobina na Kinshasa. Talaka pyromane ekoyakala mingi te, mais osenga biso awa na Kinshasa tosala nini tobina. Rendez-vous eza moko le 19 septembre oyo na kati ya Millionnaire Club oyo Ferre Gola akozongisa. Omoni Ferre Gola, tobete Ferre Gola aza molakisi, alakisaka toujours nzela. Bato ebele bafingaki Millionnaire Club, babaki eza boîte de nuit, kuna ezalaka au moins 30, 40, 30 personnes, mais tomoni bato mosusu babeti wana mpe bagangi, balobi batondisi bao. Donc ezolakisa te e place ya moke ezalaka te. Concert eza place oyo bato ebele bayaka mpona kose divertir, bato bayaka mpona kobina, ekipaka place te. E place nyonso bato babetaka kaka ndule. Yango tokosenga na bagaulois, bagladiateur, bamoureux nyonso ya bonne musique, en tout cas bana poto tout oyo bana vacances awa, en tout cas tokutana na bino le 19 na Millionnaire Club, ekosala kitoko na elengi. Bandeko bakozwa chance ya kozala le 7 novembre te na Casino de Paris, mais na Millionnaire Club boya tellement ebele kane tosalaka à la coutumière, tokolia, tokomela, tokobina, tokobina. Nayebisi bino na ndenge moke te. Puis Ferre Gola babi akoyemba. Ekoko. Voilà, ekoko, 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 ekobeta biloko. Uganda, Uganda, momo te, momo te. Voilà, bandeko baya, bato baya. Bandeko baya vraiment ebele, ekosala kitoko na elengi Gouffre Le Gaulois. Merci mingi vie na ngai ibula moyaka ya solosolo Tarik Enongo. Le 19 biso tout toza na Millionnaire Club. Le padre abengi bato, abengi bagaulois, bagaulois sa bato na bambeloma na bonne musique, bato balingaka kolia mosolo na bango, baya le 19 na 14 heures. Okoki koloba liloba nini okobakisa po vie na ngai ibula? Bon, presque Ibula ameki soulever moi ba point ebele. C'est-à-dire ba Kinois, ba Congolais, on était un peu inquiets comment Ferre Gola alors qu'il n'est jamais Casino de Paris sans pour autant à servir biso sur un plateau tolia pe bilengi ya Harmonie na Dynastie, parce que les Millionnaires Club déjà bato boya conscient boyeba deyaki no tozwa baextrait ya Harmonie na Dynastie, entre autres Pyromane oyo déjà bientôt là ça va être sur le marché. Vraiment un grand plaisir na bagaulois, na bagaulois nyonso tout. Ngai na osalaka appel na bango nyonso tout, tomona na les 19 wana na les Millionnaires Club. Bayebi tobetaki yango la fois passée, c'était une grande réussite, c'était une réussite totale. Cette fois-ci boya ekozalaka nde ezalaki liboso. Donc tozala concentré sur nos albums, sur concert na biso ya Casino de Paris. Tozala district kuta ata moke te. Vraiment rendez-vous le 19 et puis le 7 novembre na Casino de Paris, un grand plaisir. Merci. Bato bakotala biso le 19, moko ya ntombolo mona mai wakana kapinga musique africaine akobeta le 19 septembre na Millionnaire Club. Couple c'est 50 dollars, singleton c'est 30 dollars. Moto aza na posa ya kolia mbongo na ye, aoka musique ya bien, musique ya baresponsable, musique oyo elata costume, musique oyo eza musique ya classe. Biso tout tobengama bongo le 19 septembre na Millionnaire Club. Na loboko na ngai ya gauche naza na père de la révolution, moto akabola mai, moto asala bomona mamo ndenge ekoma boye. Esengo ya kotuna ye mituna, esalaka bien, esalaka bien. Sekololeka première fois. Fils akotuna pere na ye baquestion lelo mo mpe mopanzi naza na killer ilese akozwa mpe ya ye lelo lelo eza tokosola pembe di beta biloko donc deux fois te. Père de la révolution, ouais. Le 19, le cap de la musique africaine, le cap de la musique congolaise abimisi biso lisusu na 14 dimanche oyo. Tokende kolia mbongo, tokende kobina, en fait divertissement wana oyo lepade abengi biso mwa liloba. Merci beaucoup, Gouv les Gaulois. Merci, Mandeko Baotala. C'est une fierté pour moi de te voir comme ça. Vraiment, félicitations. Hein. Ndenge baba, le fils a grandi. C'est qu'on appelle ça bakoko. Vraiment, merci. Na fier lelo ya kozala boye. Comment on a pu kumbela biso boye. Vraiment, c'est bien. Moi, je pense que les 19, toujours lancer appel na bandeko baya ebele. Ferre Gola azozongisi biso esu na les millionnaires. Et pourquoi? Parce que eza cadre moko oyo bato ebele ya minene na mboka bayaka wana. Les millionnaire club eza baboite, bacadre ya bongo, eza bachetembe yali, baplace yali. Mais les millionnaires eza mwa place moko, eza mwa d'abord faut signaler bato nanu consommation ya cher. À part billet tofuta 30 $ singleton, 50 $ couple, mais consommation na kati, c'est trop cher. Champagne baye na 200 $ matin. Yango tosengi mama na Nita, tomela deux champagne. Mais mama na Nita to deux champagne, mago boyaki, mais deux champagne. Mama Jolie Kwete. Mama Jolie, deux champagne. Jessica Jenga, deux champagne. Vela nga Roger de Mampuya, deux champagne. Donc ça biso bien. Donc tout deux champagne. Eh, tout deux champagne, deux champagne. Deux champagne. Donc eza bongo. Eza bien déjà, champagne vous na 200 matin et puis consommation ba sucré, ba bien local et à la raté. Batekaka toujours babien, baboisson moko importé oyo ezalaka oyo ya biso te. Donc déjà kozala wana eza, c'est pas de l'eau à boire. Cadre ekozala mokie nde bato bakanisaka, mais mpona kotondisa cadre eyaka facilité na sens nini? Moto mosusu akominimiser les millionnaires ke omesaka kobeta baboite, place moke. Oui, batiela 30 $, moto akozala na 30 $ ya kosomba billet, mais est ce que na kati okonsome nini? Donc déjà mpona motu moko kota na kati ya les millionnaires, mpo ozala na concert obima, faut ozala pas moins de 200 $, à part droit d'entrée. Mais mpona kokonsome na kati, fo bana ba 100 $ mata. Yango moni bato ebele bakenda babeta kuna, batondisela bango yango te. Mayeke eza moke, akoki kotondisela parce que catégorie bafan oyo amemaka kuna baa na mbongo kokonsome na kati te. Donc ti toza wana le 19 wana, déjà toyebi ke Ferre da tomesana e bato bayaka na basepelaka boya ebele. Eza rendez-vous moko oyo le padre apense na mwa public nini na bafan na ye et surtout basurprise eza ebele. Avant de départ na biso ya Casino de Paris, Ferre akosepelisa vraiment bacongolais, akopesa biso au revoir ke na ke Casino de Paris na mwa baconcert ebele ebele esama par-ci par là. Donc bana Poto, bana Afrique, partout bisiko ezali, bohésité te. Soki oza na possibilité ya koya concert wana le 19, futa bien na osala réservation, ozala jamais dessus par rapport à qualité musique oyo Ferre Gola apesa biso kuna, par rapport à travail oyo Ferre Gola présente biso kuna. Omona mpenza ke no eza différent na babiloko mosusu nde toyoka. Merci, fiston Pop. Mais mpona koyebisa ona koepengele eloko moko, soki loko akobenga millionnaire club eza place moke, pourquoi bato to babeti? C'est ça aussi les problèmes, eza question. Ouais. En fait, endroit eza tellement bien. En fait, bato nde bakoka korespecte cadre wana te. Baza mpe na bato ya lolenge te oyo bakoya na cadre. Voilà, c'est ça. Nde omoni bato bakoma kominimize ngo, babenga wana eza moke. Oso kobenganga moke, village etema mpe botondisa te, bapesi bino mpe showbase, botondisaka te plusieurs invitation. Mais le padre akolakisa bato yango. Nalobaka, moto alakisaka bato nzela atikala jamais kozala na nsima. Azalaka liboso. Merci na moko ya ntombolo na suka nango na killer. Yalingaka amona le padre na se eloko. Killer alingaka amona le padre na scène po ayebi ke ana bapotentialité oyo nana atikali kopesa vraiment bato te, et surtout na matière ya scène. Nde omonaka killer alingaka komona mingi le padre na scène. Killer, mwa liloba mpona 19 septembre na millionnaire club oyo tokokutana mpona kotala lisusu capi de la musique africaine akobeta, olobi nini? Bah, c'est un grand plaisir de revenir place wana parce que biso bato toalaki kuna, quand on a expliqué bato libanda, ils nous ont pas cru. Après temps bakomona baimage, ils ont compris que barataki eloko moko. Moi, je leur rappelle alors, cette fois-ci, on va plus revenir vous dire makambo ezalaki na kati, puisque vous avez raté cette occasion. Occasion sikoyo yango, le 19 septembre, venez vivre ensemble avec nous. Makambo nga naloba oyo nayebisa bino epesanga kanda, parce que jusque là l'artiste donne. Maintenant apesi ndenge alingaka te, il va encore donner le meilleur de lui. Il est capable de faire tout sauf rien. Et le 19, je crois que ça sera un grand plaisir. Le début ya fête ya musique na biso, tokutana mpena le 19 septembre. Et puis ozala là, on a s'appelle fort. Si réellement le concert de Werrason a été reporté, alors ça sera un avant. Mais on a parlé d'une histoire par rapport à cadre, place et autres. Bah, la mémoire, mot très courte. Les gens oublient facilement. Oye ba showcase oyo kaka bato bakenda kobeta oyo motu moko awutaki concert bo artiste moko awutaki bo asali bawuti obeta showcase, babeta yango place nini? C'est ça. Salle wana La Cigale eza mpe monene ndenge nini? Toutes ces boîtes oyo bakenda kobeta baconcert ezala monene ndenge nini? Si réellement c'était des artistes grands, ndenge bango bagriffelaka biso bato oyo toalaka awa, po tomonaka baconcert communautaire oyo babetaka, des concerts ata mosusu moindre que baconcert oyo baFerre na baartiste na biso mosusu oyo toka na bango barespectaka musique na biso babetaka. Ça, ça fait très mal de voir le gens dire des choses oyo bazo maîtriser te. Imaginez que les millionnaires, cachet nango eza 30 000, sikoyo artiste aya te, bazobeta concert yango mpo na elengi to abeta yango mpo lococo ekota. Po artiste atobi ya kobeta likolo batole, soki asengo cachet mpe abeti, il s'en fout du reste. C'est vous qui allez souffrir na makambo mpo koloba mpo musique toyebi yango ke ozwi cachet, obeti, bato batondi, que ozwa cachet, bato basomba billet te, après communauté bacancele to reporter autre. Moi, je crois que ça, c'est un faux débat. Eza kutu moment moko te ya kopesaka bato occasion ya koparler sur yango. Ferre Gola, c'est un artiste abeti les millionnaires. Les millionnaires wana, il y a le grand Koffi Olomide auta kobeta yango, abetaki yango, abetaki yango lisusu. Naza pa abetaki wana. Sikoyo toloba nini? Ke bato babeti wana baza moindre? Sikoyo oyo abeti wana te aza monene koleka bato babetaki wana? C'est un faux débat. C'est une salle comme toute autre salle. Eza lokola moto aki abeti na Casino de Paris, eza lokola moto aki abeti na La Cigale, eza lokola moto aki abeti na boîte ya Afrique du Sud. C'est un faux débat. Quand tu donnes ton argent, cachet na yo, otie na poche, l'artiste vient satisfaire bato bakozala. Et pire encore, bato bayaka na les millionnaires, c'est une autre classe de personnes, une autre classe de personnes. C'est-à-dire, c'est pas tout le monde, quoi. Quand ndenge outi épingle makambo ba champagne, makambo ba whisky, makambo banini oépingle, et que soki oye ndule, tu dois encore t'amener avec, hein, le chocho, quoi, de façon étant ozala na kati osala nini, okoka ko se faire plaisir en auditionnant et puis en regardant l'artiste de notre pays. Donc wana eza faux débat. Au contraire, ces concerts eza concert oyo l'artiste asalaka double: bosombi billet, bosombi lisu na ya komela na prix ya likolo. Donc wana malheur ya bato oyo bandimaka te, oyo bapesa une information fausse, bato oyo baluka badéstabiliser l'artiste, kopesa image comme si artiste aza towana biso na RDC, mais il est encore plus local na ndenge ya Kinshasa. Et en étant à Kinshasa, akoki ebeta na bagombe te, par exemple. Ça, les jours wana, Ferre alakisa biso le contraire: aniati deux fois memli, aniati Olive Verte, aniati les millionnaires. Pour les millionnaires wana, soki ekotisaka te, soki eloko ezalaki te, soki artiste azalaki local, soki artiste azalaki na niveau te, balingi bazwa sous risque te ya kopesa cachet mpo ya kobeta lisusu na les millionnaires. Quand ces gens là ont accepté, mpo baza bato ya biso, babusinessmen, ntango bandimi ke artiste azonga, mpo bacomprendre, parce que babetiaki ye na millionnaire, bamoni ke millionnaire eza moke mpona bamemi esu na Olive Verte, mpo ezaka ya bango, babeti ye encore. C'était un concert réussi, on comprend. Donc ça, c'est un faux débat. Topesa na biso bato wana crédit te, ça vaut pas la peine. Parlons de l'artiste qui fait la fierté de notre pays. Le millionnaire, bato bayaki te, oyo utaya koleka boye borataki. Alors on va pas continuer à vous rencontrer makambo oyo biso tozomona aussi longtemps bino bomoni. Tosala débriefing. Biso saka ke biso bato baya oyo koya te arate. En fait, baotala yango, bato baza libanda bakotala yango na badirect na biso na bainstagram, na bachaîne lokola bafab, bachaîne lokola Killer, bachaîne lokola Congo Température ya Nzambe, bakosala badirect. Mais toya kosala débriefing oyo aza na Kinshasa, tosala. Tokutana kuna. Tokutana. Le millionnaire. Club eza 30 $, singleton couple c'est 50 $. Donc esala bien, tomona na biso nyonso tout. Nanga bakiseli moko, papa Killer alobi. Moi, je m'étonne. Nayebi te balingi baconcert na Kinshasa ezalaka wapi, parce que c'est comme si mpona bango bali fikini. Je ne sais pas, c'est comme si eza question moko, eza question moko. Chaque club. Chaque club eza bapiscine, ezalaka bapiscine. Eza baquestion moko elekela bato balingi bato babeta baconcert wapi. La majorité ya bato bayaka mingi na chaque club, sotali catégorie ya bato bayaka mingi, tofingi bashege te, mais ezalaka babal populaire mingi, eza bashege mingi, eza vraiment bacatégorie oyo te eza kocorrespondre na millionnaire club. Ezaka baconcert populaire. Ezaka baconcert populaire, batiango kaka na Gombe. Et puis je veux dire un truc: oyebi ke Dadju na Maître Gims basalaka succès. Ouais. Est ce que oyebi ke Dadju ana banzembo ebele à succès oyo ezaka kobeta album momba, moto amiyemba première chanson tina dernière chanson? Mais ce n'est pas le cas avec Maître Gims. Gims ne fait pas comme Dadju. Mais Dadju, mpena nzembo no bandoyoka yango mpena bayemba yango na balabala. Mais la différence entre Gims et Dadju eza nini? Soki oye mpena concert ya Gims, yo moko comprendre mpena kino o concert ya grand prêtre. Soki concert ya Dadju, ocomprendre oyo concert ya star. Bato bayokaka. Pourquoi? Le target de Gims n'est pas le même target que Dadju. Que Dadju. Gims a réuni Sarah, ba race nyonso oyebi. Et puis ce sont des grandes personnes qui viennent. C'est-à-dire bato peno ça yo moyebi mo que non, c'est un concert grave. Aza na vision na ye. C'est comme Ferre Gola, il a sa vision. Ferre Gola, ses fanatiques ne sont pas que des enfants. C'est-à-dire réunit ma génération presque tout. Pourtant, moment on a son la faire ezali retrouver un papa de 60, 70. Et tu peux retrouver aussi un enfant de 20 pour n'y pas se retrouver. Par rapport, il y a le savoir-faire et le vouloir de l'artiste. Le target de Ferre ne veut pas dire que ça la bongo. Exemple moko typique. Certes, kala JB na Wera, toyebi ke banda kobeta basalo bastade de martyr banini. Mais orchestre nini bandeko balimbisanga? Orchestre nini oyo banda kozala l'orchestre populaire? C'est Maison Mère. Parce que année qu'on regorger ba catégorie ya batuto bazalaka na balabala. Donc s'il faut des concerts le roi ya ba char wana, il faut Héritier. Parce que Héritier Watanabe target na ye pe ezalaka plus côté wana. Wana ndenge babeta nafongoli kaka cerveau na ngai. Nafongoli kaka cerveau na ngai. C'est pour dire quoi? Ayebi kokangisa kangisa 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 bato. Innocent mpe na target na ye eza bongo. Oui, na target ya Innoss'B, mais on dehors ya ndenge wana, mais Innoss'B passe na target où les gens viennent voir une personne aussi vraie. Voilà. Parce que musique peut senga moto azala vrai po abaya vers ye. C'est le cas aussi avec Ferre Gola. Donc Ferre Gola ana target na ye, ana cible na ye, aza na classe na ye ya bato oyo bayaka bandule na ye. Yango omoni bato bacomprendre ke target affaire eza mosusu nde babandaki kodiabolize ye, bato bayina ye. Acharnement. Basacharne na ye comme ça, bayina ye pour que ce public en fait bazala badétourner attention na bango par rapport à cet artiste. Mais aujourd'hui tout le monde est d'accord, la ville te comprend que non, Ferre n'est pas consommable dans la ville. Et puis consommable na ndenge moke te. La génération na ye. C'était seulement pour La génération na ye. Fara fara moto akima Ferre abeta. Yango tolobi te. Yango tolobi te. Nde yango na otoloba na émission moko récemment awa que l'artiste sait que so batiki ye bitumba na Ferre Gola boye, abunda te. Nde omoni autiliser babeki bato bazala pour ke badéstabiliser Ferre. Mais en Ferre Gola ya tout nde kaka nayebisaka bino ke Ferre ti sikoyo ngai nga napesi nga oyo naokanisa te. Il le fait tellement bien, naolinga asala kutu koleka. Donc omoni so pene ekoma na niveau ke non, so aza na likwa podium ekomi mpona onie Papa Wemba. Moni Papa Wemba, quand il donne le meilleur de lui, abi namonaka ondie non plané. C'est comme ça que je quitterai na okufa devant public. Tolobi te ke Ferre akufa devant public, mais acontinue kopesa encore le meilleur de lui. Oye vena, il a tout sauf rien. Merci qu'il a laissé faire akoko kopesa biso le meilleur ya ye nyonso. Mais il faut également Et vous ça, la rappeler bien. que c'est un concert matinée de 14h à Oui, de 22h. 14h à 22h. Parce que toi, toujours n'étais De pas. 14h à 20h. Ouais, toi, Mais toujours bapusi n'étais pas couvre-feu couvre-feu. Voilà. 23h, bato bayebaka couvre-feu Ezali. Artiste akobeta de 14h à 20h, akotyala mosu 20h30. Mbote na bato tu bakotala to Dudu Kamalando, napesi yo mbote yaya. Lisolo eza elengi, grand plateau nouvelle formule. Voilà. Grand plateau nouvelle formule, biloko ekobetama. Beta biloko. Tokokundola nanu tarike ngangu tolali tolamuki Pyromane bapesi date le 29 na Utras. Mais impression nao par rapport ya Utras ne pas tellement bimisango na Utras, yo juge on est. Bon, d'abord, c'était quelque chose qui était tellement attendu. Bah, tout va est là. Pyromane, Pyromane qui va annoncer les couleurs de l'album Harmonie. Harmonie, oh déjà Congolais, Congolaise, Gaulois, Gauloise, surtout partout, Azali, tozozela yango. Komona Pyromane na Utras, c'est quelque chose qui est déjà bon parce que Utras c'est la visibilité mondiale. Mais quelque chose peut déranger, mais je ne sais pas si une robe est dérangée. On a préféré ezala na chaîne ya Ferre Gola TV. Mais tomoni yango na chaîne ya Utras. C'est pas grave, c'est juste la promotion, ça peut avoir un système en marketing et comment ébellé. Mais on est remis. Tout le monde a Ferre Gola Prod comme tout le monde a bah, regarde-moi. Bah, bah, nzembo nyonso nde bimaka na chaîne na biso. Mais Utras également, c'est une façon de ya osala marketing de proximité, marketing ya mosika mpe moyeke na ata mosusu eza moto mosusu aza na Afghanistan, à travers Utras amona yango facilement. Moto mosusu aza na Australie amoni yango. Mais déjà Gaulois, Gauloise nyonso tout toyebi ke Ferre arataka te. Le padre, c'est quelqu'un de vrai. Ndenge akilere alobaka, c'est quelqu'un de vrai. En plus aza baconsommateur na ye oyo baza vrai. Donc Pyromane déjà, tant tomoni ya teaser nango, extrait ya pamba, epesi panique, ebangisi bato. Bato bango moloba bilobaloba. Mais on est sûr et certain que ça va frapper. Donc Gaulois, Gauloise, nyonso tout, abonne-toi na ba chaîne nyonso tout ya Papa Hervé. Enfin que tango Pyromane ezoya. Après Pyromane, il y aura album tout en général et ça et Bima. Donc tout nyonso tout azala prêt à récolter ba données wana nyonso tout que donc album ebima. Tokota na ba makambo nyonso tout bato bazolinga. C'est-à-dire streaming, nombre de vues, makambo nyonso tout balinga wana, le padre déjà approuvé yango kala, asala makambo ya minene koleka. Donc mpo na nga vraiment je suis sûr et certain que bagaulois na bagauloise nyonso tout toyamba Pyromane maboko ya kofongwama. Merci Tarik Ngango. Mpe na ngai Ibula le 29 voilà septembre. Nzembo oyo ezali kaka na 10 heures apamba batiaki moto. Enfin badévoile clip esalango na Zanzibar. Ok. Mais son eza kaka moke kote le padre abimisi voix koleka mimi bomba. Komona yango ekozala na Utras, baimpression na ezala. Wa baimpression na nga eza badéclaration ya batutu. Omoni batutu bayebi ke l'artiste Ferre Gola ndenge Tarik Ngango auti komeka mpe kosolola par rapport bandeko ebele bayebi te Ferre Gola TV officiel ezali, mais kokende na New Trans eza problème te, eza kaka juste soki ocréé peut-être nakoloba te eza moins mpe ekodérange moins mpe bagaulois na bagladiateur bamouri ya bonne musique, eza lokola badésoriente bango na chaîne mosusu. Mais or bato ebele tant tokoki kosala toloba te bandeko bakende kosabone, bakokende kosabone mpona kotala batipe ya Papa Hervé, ozo comprendre, parce que nyonso en général bana posa batala yango. Mais compte tenu avec l'équipe managériale na ndenge bakotravaille en collaboration na artiste, bango batrouvaki bon bamema exclusivité ya Pyromane na New Trons. Toyebi te eloko nini bango bapensaki koto na bango, là on ne sait pas. Mais nga nakolobaka te no Pyromane tellement eza nzembo oyo dynastie, tokosala kaka na bagaulois, tozala toujours focus, tozala toujours même moral, tozela le 29 septembre oyo eza sortie officielle ya Pyromane. Omoni son ya pamba, donc nakoloba 10 heures ya pamba elengisi bato, ebaloli badonné, bato ebele bazongi studio mpe babi le 17 biso mpe tokosala nini, tokobimisa. Mais biso sikoyo le 29 septembre nde le bato le 17 ezalaki événement moko ezalaki concert ya Zénith. Ok, eza le 25, c'est événement le 17. Eza lisusu te, donc le 17 eloko eza te, donc tozalaka le 25 na le 29 sortie ya Pyromane. Mais yango nayebi kaka ke non, bagaulois bazala toujours kimia, batalelaka place oyo batindi biso, tokende kaka kuna totala yango. Mais si peut-être avec équipe managériale ya artiste bakoki un peu korevoir par rapport ya sortie officielle nango, bazongisa yango et place oyo bagaulois baya kozela yango, ekozala mpe eloko moko ya malamu. Wana ezalaki contribution nango par rapport ya sortie ya Pyromane. Merci. Père de la révolution, ouais. 29 enfin Pyromane eyakobima, mais ekobima na chaîne ya Ferre Gola TV officielle, eyokobima na Utras. Tous les Gaulois baza na obligation ya kosabone na Utras, baza mpe na obligation ya kosabone na Ferre Gola TV officielle. Mais baimpression na yo ya komona ke bamemi Pyromane na Utras, okanisi ndenge? Bon, moi je pense que eza vision artiste na entourage na ye. Il est bien entouré avec ses managers, aya baza wana, bapicas baza ebele et kobimisa yango na Utras, oui, c'est vrai ça, c'est vrai, ba DG Polo, en tout cas toute l'équipe, c'est vrai que et MC dérangé, bandeko mosusu, bafan mosusu dérangé, bato mosusu, pourquoi pas na Ferre Gola TV officielle, pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas? Bajugaki bon batiango na Utras, eza na baraison oyo eza interne oyo peut-être moyen badévoile yango sikoya te, mais tocomprendre yango peut-être plus tard. Mosusu artiste to proche na ye, bureau na ye, bazala expression net bapesa biso. Mais moi je pense que lelo il faut signaler eloko moko: on a beaucoup subi na oyo etali piratage. Toyebi ndenge nini Regarde moi, avant même sorti nango, ndenge nini ezalaki piraté. Ferre abimisa Regarde moi na volonté na ye te. Pourquoi? Parce que ezalaki déjà, bato batali boye, amoni yango déjà epanzani, artiste azalaki fâché, asilika sérieusement. Tobimisa yango, pourquoi? Ezali eloko moko ezalaki kobomba ndenge ebima, mais bato basalaki yango nini toye bango lelo bacompte na biso, bapage banini na biso eza mpenza na basécurité mpenza mpenza te. Facilité ali peut-être eloko mwa makasi artiste aosala, peut-être ebima na chaîne bala moko pirate, makambo ebele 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 ebele. Eza na baréseau ebele wana. Selon réflexion na nga, peut-être eza parmi baréseau oyo artiste abino comme eza eloko moko boye, tomema yango nanu na Utras. Utras eza baza baza mieux placé to baza 6 baza bavandisa makambo, bayebi ndenge nini peut-être bayeba kosala pour que pour sécuriser aussi baœuvre artiste. Yango moni bamema na Utras, mais ça dérange pas et déranger bafan te, déranger. Si si si, bafan bazo, oui, bafan bazolela fallait eza na Ferre Gola TV officiel. Bafan bazolela, c'est vrai, mais et déranger te, eza œuvre na biso, eza œuvre artiste, toconsommer yango kaka. Yango tobaki bato bakende kos'abonner, bas'abonner mpe na Utras mpona bien consommer. Mais moi, je pense qu'ate bimi na Utras, rien n'empêche eya na Ferre Gola TV officiel. Eza collaboration, bandi bacollaborer. Donc bato bazala toujours wana mpona soutenir toujours artiste. Eza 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 artiste, faut tocomprendre lelo toza lisusu te na niveau moko tozalaki nango auparavant. Artiste azocollaborer na bamaison de maison de disque ebele. Yango moni Harmonie ezowumela. Harmonie en soi esesila na baclip, na banzembo, na bafeaturing, esila. En fait, artiste alingi acollaborer na baproducteur oyo bayebi kima mosala. Bato bayebi, oyo baza mpena, oyo mpe baza du domaine. Yango artiste azomema, faut bacomprendre ke pio nini na baki Harmonie esila, mais artiste aza na collaboration na bamaison de production, bamaison de publicité. Ebele na komonela mutu na mutu akozwa nzembo na façon oyo akolinga ateke na voilà voilà mutu mutu. Yango mpe bacollaboration ezali Utras, faire collaborer na Utras. Bon, par rapport à ça, par rapport à ça, bon, ça va. Pesa biso na pesa biso nanu pyromane, pesanga na pyromane, otalanga nanu, nakobimisa ngo mpe epa nanga mpo eza deya na chaîne affaire. Okobimisa yango, pesanga na pyromane, otalanga ndenge nini okende yango. Comme ça, les autres toyebi nde tokosola. Puis zwa na pyromane, nga Ferre Gola miso, Ferre Gola TV officiel te. Zwa na pyromane, pesanga pyromane par là nde tokotala to pyromane ekobima ndenge ekekendele nde artiste ensemble adese. Bon, par rapport à ça, tomoni bon, c'est bon, bango c'est bon, tokende yango boye, tokende yango, tokende yango. C'est par rapport à ça, edéranger bafan te. Tozala passion. Artiste aza professionnel, aza entouré na baprofessionnel, ayebi ndenge nini azojuger, azomona makambo na ye par rapport ndenge azomemela musique na ye. Donc artiste na équipe ne baza mieux placé koleka ngai na yo, malgré tozosala baanalyse, tokopesa baidée, mais ye moto ayebi ndenge nini makambo yango ezotambola. Et peut-être eza tomeka nanu, tomeka nanu nani purement na Utras, totala nanu ndenge Utras akokenda makambo yango. Comme ça toyebi nde tosala Utras abi ndenge asala makambo eza ebele. En tout cas, tokondane nanu te, tomeka mpe biso tu totala, toyebi ndenge ekende. Donc c'est un peu ça. Le 29, bato bazela, bazela purement. Vraiment, bozala jamais dessus par rapport ya travail oyo artiste asali. Nayebisaki bino déjà, Harmonie eza album oyo esesila. Preuve andeki, omoni pyromane yango bapesi biso nani single ya pyromane. Donc peut-être deux albums, deux nzembo mosusu etikeli ya Harmonie. Omona yango, peut-être bomoni yango mosusu na napesa exemple typique na Simo Musique par exemple. Nzembo peut-être omoni biso na maison moko ya États-Unis, bomona mpe na Graal nzembo mpe bomona yango mosusu bapesi yango ya mosusu na maison moko ya bapakistanais. Donc couleur musique. Voilà, donc artiste azo, en tout cas tomeka mpe, aza na mwa vision mosusu. Yango abaki bato babela mutu na biso tobeli mutu, donc tokomi kose poser la question. Mais tozala le 29, tozala concentré, toyamba pyromane, toconsommer yango valable mpe eza œuvre ya artiste na biso. Et les autres oyo etikali, peut-être toyeba nde na osala yango après. Merci, Fiston Papa. Alobi artiste aza bien entouré, bien organisé, makambo ya kosala aza conscient na makambo ya kosala. Biso mpe bagola toyebi aza conscient. Oyo toyebi kazali gaulois, le 29 septembre oyo pyromane ekobima na Utras. Kolemba nzoto te, yeba soki ebimi na Utras, ekoya mpe na Ferre Gola TV officiel, ekoleka mpe na bapage Facebook, ekozala mpe annoncé na Instagram, na TikTok, na Twitter, na Snapchat na ye. Yango wana ekosenga tos'abonner massive na bapage officielle ya artiste, ekosala bien. Killer Kilesi, le 29, eloko oyo bandeki korêver, obandeki komonaka, babimisi moto, enfin badévoiler biso clip ya Zanzibar, badévoiler biso ezali pyromane, ekobima le 29 septembre na Utras. Impression nayo eza ndenge nini ya komona ke le Padre fala abimisa na Ferre Gola TV officiel, mais ebimi na Utras par rapport ya marketing ya masse to marketing ya proximité? Po toyebi Trace aza presque partout dans le monde, aza na posa atouche bahorizon mosusu. Artiste aza na posa akende na point moko boye oyo l'air mosusu RTNC mpe koki kokóma te, mais aza na posa Trace amema ye na RTNC par rapport kaka ya promotion. Yo ntongo omoni na Utras, impression nayo ezali? Bon, moi je crois que sur cette affaire à Utras, il y a beaucoup trop à se dire. Na émission au grand plateau, tokosala ngo ata 3. Po to expliquer bato U-Trace. Et puis toyebisa bango fonctionnement ya U-Trace. Moi j'ai beaucoup d'éléments autour dans ma tête. Mais pour l'instant, je donne d'abord ma langue au chat. Soki ntango mosusu esenga tosolola yango, okwaka nde ifa pauti olobaka que peut-être na cadre ya bastratégie na bandenge. Il y a aussi de ces stratégies oyo ezalaka mpe ekoki mpe ko moi perturbation nde ezalaka, mais bon, on n'est pas là. Le plus important, Pyromane est commis déjà. Nous attendons les clips à Zanzibar. Moto yango nde tozalaki yango tokomona. Mais sikoyo, les Gaulois, na ba Gauloises, na ba gladiateurs, objectif na mission ezaka moko. Objectif, mission ezaka moko. C'est de bien faire et c'est de regarder les choses du bon côté. C'est-à-dire, to soutenir kaka eloko ya biso po yango nde eza oyo bango bandaki kozela. Donc, batya nanu elongi na bango mopanzi te, base distraire te, bazala concentré pour avancer. Nous attendons le 29, en tout cas Pyromane, ngai naza impatient. Po ebandela nazoyeba te, eza trap, eza rumba, eza afropop, c'est-à-dire ezo perturbe ngai. Artiste apesi na couleur nango. Sikoyo tellement woni des fois nzembo wana eza ndeni, des fois nzembo wana, des fois extrait wana eza sikoyo wapi, ntango ebandi kaka ekotso na lola ya bilengi boye esili nde sikoyo eloko ezoénerve ngai yango wana. Donc motema sikoyo obeta tobolako nie tolimo tokɔta bango na kati ya U-Trace yango, tofuye na place atyango, tozwa yango, toyoka yango mbangu mbangu mpo. Mais du moins on attend ça le 29. Ouais. Le Gaulois, gladiateur, gauloise, baprouve kaka na mokili ke bale na kanda ya harmonie ebalaki na posa nango, c'est-à-dire bapesa le meilleur na bango. Et je profite de cette occasion pour saluer Dr Marai, donc c'est-à-dire Arnaud de Kinda, aza gérant ya endroit au place tovandi, Wazimba. Wazimba. Wazimba, en tout cas très très bien. En tout cas, il y a de quoi manger, de quoi boire, c'est-à-dire retrouvailles na bato mo ebele. Balotelli qui est là aussi, qu'on salue de loin, le DJ Balotelli qu'on salue de loin. Et puis l'endroit, le cadre, il est tellement bien et ça là bien. Mais concentration, objectif eza nango na single d'or te, eza mpe disque d'or te. Priorité, c'est d'acheter. Nous devons consommer. Vendre. Consommation, le reste après. Kasi tialaka makambo ya Nzambe, totyaka makambo ya miziki na esika liboso. Donc tosomba na biso kaka oyo nyonso etikali epesamela biso lokwa matabisi. Ekoma te toanda obenga baassociation ya bato, ekoma te koma ya bitumba, eza vna biloko moko automatique aussi longtemps. Et puis étant donné que eloko oyo l'artiste atieli biso eza meilleur, en tout cas par rapport à babiloko tuku. Merci Killer Kiles. Bato bakotala biso le 29, sortie officielle ya Pyromane na U-Trace. Oyo to abengami Gaulois, gauloise, gladiateur, oyo to abengami mélomane ya bonne musique, alingaka Ferre Gola kokoalinga biso tout. Tokotala yango na ndenge ya nko, tokotala yango na nkanda, tokotala yango mingi, tokotala yango vraiment mpo totala yango. Napesi mbote mingi na Orsini Lumene or, napesi honorable Mena Kamalanga, nakoki kobosanaka te double to toto Cibola, nakobandela, nakoki kobosanaka te Pati Malobo, napesi ye mbote mingi esika kotala biso. Le 7 novembre, biso tout Casino de Paris. Le 7 novembre na Casino de Paris, Fiston Frappe, bagola balobi ngai nabika tokomi na 85. Tariki abi na ngai ndenge nini kaka 85? Ngai nabi te, bagola bakosomba yango na ndenge vraiment fallait basomba, sans makelele, sans kutu basala, sans pub. Bagola bakokende na site, bakokende na baendroit oyo fo bakende kosomba babillet. Babillet ya 180, ya 160 esili, même oyo ezalaki na Fnac eza lisusu te. Mais yo koloba na bagola nini oyo bakolala, il fallait bakende kozwa déjà babillet na bango ya Casino de Paris po rendez-vous ezali le 7 novembre, direction Casino de Paris. Mo liloba na bagola bakolala ko. 160 ya VIP esili, bainforme biso, c'est vérifiable aussi. Et totikali babillet 75, soit 55 na 45. Bagaulois bolamuka pa, totikali pratiquement na un mois et demi mpo na concert ya Casino de Paris. Nayebi ke ekosila yango, mais toyotindika biso kaka toke toujours kosomba babillet. Esala biso bien parce que eza suka na événement oyo Congo, République mobimba ezela, parce que tomona bazénith, tomona babercy, tomona baolympia, tomona bapalais de sport, tomona mpasi basalle mingi Europe, prestigieuse Europe wana oyo baartiste na biso badéfila, mais nanu Congo emoni Casino de Paris te. Alors c'est pour la première fois Congo mpe mona et découvrir ça dans la Casino de Paris, son histoire. Son histoire, voilà. Donc c'est pour la première fois aussi. On a na bacongolais tout, toute tendance confondue. Boya concert wana boza jamais dessus. Bon tala Congo drapeau Congo mwana mboka au capi de la musique ndenge nini akofote Congo drapeau oseke ezala frotte kuna ekesala biso vraiment bien makasi boso ba bien na bino boye ebele. Je profite pour dire un grand merci na les boss les patrons Kovo Mambweni 5 étoiles Bobala Florence Lubaki, un grand merci na Aimé Maccabi Scofield, la sagesse dans le sang Yaya Kati, merci. Yo la mbote hein. Te na pesa moi deux personnes na fitsa. Viens na Roger de Mampuya Yannick Kaenga la monnaie. Na ba maman patron na suka. Yannick Kaenga la monnaie visible yanga ndeko. Napesi yo ba merci à trop, merci de ma soutien na yo Blanchard et tous, l'enfant propre depuis les États-Unis. Viens na Gianni Sitantunga pour te bangamtu le vrai gourou du temple. Un grand merci na bo soutien. Judith Mokabi na suki wana de Lix depuis quelque part. Napesi ba mbota trop. Merci na ye Dom Zamba l'intouchable Leandro ya Doudou Kamalanda moto moko bien. Merci na Pati Malobo très fort, trop puissant. Merci na docteur le plus rassurant, docteur Popol Kamalandwa. Merci na, donc, na, merci, merci na Mena Kamalando l'honorable. Merci na Edgar Kamalandwa le bourgeois. Et grand merci na Charlie la page à bourse européenne. Merci na Guy Makoda les tendanciers toujours classe. Orsini Lumene, DG Blaise Polo, Chubo Toko lancé mon Nombe. Merci na bureau ya Maman Fanta Fofana. Merci na soutien na DJ na Moko. Maman Fanta Fofana, maman présidente mondiale, maman Madi Wembo Béton, monsieur Arnold Christian Makumba, donc bah, Emmanuel Kalonji le sage, Chada Polé, Chat, porte-parole, en tout cas, bah, tout. Topesi bino vraiment bambota trop. Merci na yo Gouv le Gaulois, ezalaki plaisir mpona topartage sur plateau moko komona yo kokumbela bato. En tout cas merci, merci bozo ebele, bopartage baémission, boaime na bachaîne nyonso totangi awa. En tout cas merci na bino nyonso bozala na bosala biso kaka confiance, tozala kaka mpona kosala mosala toujours pembe ya le padre au capi de la musique, l'homme des 5 ministères ya chant les caméléons de la musique africaine. En tout cas merci na vie nanga loboko mbenga na London. Merci na merci fiston frappe na monike tokomi okende fona pesa mbote na bwana Mushinda, bwana Mushinda na Chine, les boss bwana Mushinda na Chine. Merci na soutien na yo, merci na ba nyonso osala Ngwadu Kinshasa, Kinshasa Luanda, très grand merci. Weston Chimvundu, un grand merci. En tout cas bato tout merci na bino nyonso. Killer qui laisse rendez-vous à les 7 directions Casino de Paris. Babi nanga ba golo ba komi na 85% maintenant ba atteindre les 100%. Moi liloba na ba golo ba golala ko direction Casino de Paris. Bon, moi je le Gaulois nayebi ça va eloko moko que baza plutôt assis sur une mine d'or. Le fait ovanda sur une mine d'or eza lokola mpe bato baza na kati ya saki ya nguba, mais moto na kati ya saki ya nguba so abimi alobi kazoka nzala ekomi kindoki. Je veux dire quoi par là? Vous avez déjà tout avec Ferre Gola. Vous avez déjà tout avec Ferre Gola. Puisque vous avez tout avec Ferre Gola, donc bino ka ndef boluka bosala oyo important parce que Ferre vous a déjà tout donné. Vous avez besoin de la voix apesi. Boyaki na posa regarde ma bozui. Boyaki na posa ya nani homme acoustique bozui. Boyaki na posa ya dynastie bozui. Harmonie yango wana pyromane. Bozalaki mpe na posa ya le 7 novembre occasion de Paris. Apesi bino. C'est tout ce qu'il a à faire. Et le reste, biso nde faut accompagner. Donc tozoka makambo ya musique, tosala yango lokwa makambo ya Nzambe, totya yango na esika liboso. Oyo nyonso etikali ekopesamela biso lokwa matabisi. Alors allez acheter vos billets osala sold out avant le 7 novembre. Parce que le 7 novembre, c'est dans pas longtemps. Eza lokola neti moto akota na ndako akuti biloko to ezali plaisir. C'est-à-dire le 7 novembre, avant le 7 novembre, objectif eza sold out. So basali yango epesaka mpe na esengo ya moto alinga beta moto oyo aza na bino. Donc Ferre n'est pas n'importe qui et je crois que aza bonheur et puis honneur pour na mboka na biso. Mais moi je crois que je vais dire merci à mon papa chéri, donc de génération en génération forever, Joe Lili Atala, le patron de Translation 7. Bato tuba na posa traduction mikanda, adresse eza moko bakenda kuna Translation 7 Angleterre mobimba, eza fiable, crédible et puis viable. Merci à la plus suspecte, la plus discrète d'Atichou, parce que Yepena, donc c'est la sponsor officielle de Killer Kilesi TV. Et merci pour tout. Gianni Sitanchunga pour Tubanga Mouchouri de Switzerland, le gourou du temple, le gourou du temple, merci infiniment. La top modèle, la plus sexy, la plus belle en tout cas de sa ville et de son pays, merci pour tout. Merci également à maman chérie, maman Julien Diebo Bisembi, maman Jolie Kwete. Yepena à Jolie. Yepena motiva koleka motivation, ma Jolie Kwete. Et nous pensons aussi à maman Lanita, la gabonaise, parce que Jessica Jeng à London. Jessica Jeng à London également. La joie d'Akese. La joie d'Akese. Et puis merci à maman ABDN. Maman ABDN. ABDN. Maman ABDN. Maman Béatrice Mutombo. Maman Béatrice Mutombo. Et puis Yannick Kayenga, la vraie monnaie invisible, c'est-à-dire l'homme à la précision de la montre suisse. Merci pour tout Yann Kayenga. Yannick Babonga, garçon de disque, Trésor Loumaya, Trésor Looms. Qui encore? Ah, Blanchard et tous. L'enfant Salut, propre. L'enfant propre. Et puis bato tu balingaka Killer Kilesi. Ah ouais. Moi je les aime tellement. Ouais. 9 2 7 8. Ouais. Smokey. Smokey. Ah Smokey 9 2 7 8. Merci 9, 7, 8. Tokozela njili kala te mpena toyebi ozala biso bien. Ouais. Mais pour tous ceux qui aiment Killer Kilesi, je crois que comment on a goûté yango pratique. Merci Killer Kilesi. Bato tu bakotala biso nango kobosana te kopesa ya biso bongo biro ya mama fan kafufana mbote ya Afrique du Sud. Napesi Alino Mbaku mbote, Gianni Bilele Bokiti, Tati Ndaya, Suzy Ngwalala, la baronne Vico Nkobo, napesi yo mbote na Afrique du Sud esika bokotala biso. Nango kobosana te kopesa mama Eliki Tenge, napesi yo mbote, mama Sylvie Betty, napesi yo mbote. Nango kobosanaka te monsieur Toussaint Bumbali Soy motema na Genève na Lille, Emmanuel Kalonji le sage, Mamadi Wembo Beton, napesi yo mbote soki kotala ngai Casino de Paris le 7 novembre, direction Casino de Paris, Terek Ngango journaliste ya Nzambe. Yo moto tuna nga question wana Gouve les Gaulois. Okoloba kaka bokomi na 85% à quand sold out. Conscientiser ba Gaulois oyo ba kotala ba ya kolala, ba kende kozwa ba billet na bango ya Casino de Paris. Voilà, un message à tous les Gaulois par rapport à le rendez-vous le plus attendu de l'année, car il y a plusieurs concerts qui vont se jouer dans le niveau, il y a espace Schengen, notamment à Paris, en France, mais Casino de Paris, c'est les rendez-vous les plus attendus. Pourquoi j'appelle ça les rendez-vous les plus attendus? Ne fiston faut pas qui tout le monde va fongola ba Bercy, ba Zénith, va parler des sports, mais Congo dans nos Casino de Paris. Pour la première fois, un artiste congolais va se produire dans une salle mythique de l'Europe qui est Casino de Paris, et c'est Napenda Tochamaboko. Tochamaboko, tout soutenir à la réussite totale. Sur ce, je lance un message à tous les Gaulois, à toutes les Gauloises. Vous êtes disséminés à travers le monde entier. Vous êtes à Paris, Bruxelles, Molenbeek, Genève, Zurich, Berlin, Dortmund, partout dans le monde entier. Allez acheter des billets dans le Casino de Paris, enfin que le 7 novembre, avant le 7 novembre, tout ça déjà sold out. Maintenant, surtout, ils allaient bien. Je sais que vous allez le faire. Vous allez le faire et puis vous allez respecter les mots d'ordre. Et après, c'est intelligente, Otobundara. Jour et nuit pour nous informer sur l'artiste émissien Ferre Gola, les padres Moukantombolo Mwana Mai Wakaninda. Plein de bonnes choses à tous les Gaulois. Donc, Binomo Boebi Casino de Paris, c'est le rendez-vous le plus attendu vraiment. Toute sa volonté, tout l'accès à Banyamulenge, Ferre Gola n'est pas n'importe qui, n'est pas n'importe quoi. C'est quelqu'un qui a une grande renommée, quelqu'un qui a un grand nom. Vraiment, restez toujours branchés dans ma chaîne Oignon, surtout Tolandara. Voilà, je profite sur cette occasion. Il y a Robert Sambote na Bertie Souvé Papa Zara. Plein de bonnes choses à toi, mon frère. À bienvenue Rossignol, le mannequin des Lions. À Gilles Tamba, l'ambassadeur. Le revendeur d'Ate Kamituka Solo. À mon vieux Alain Kembe, la garçon des disques. À Patrick Seleba également. À Sergine Diel. Mon thème à Patrick Demouche, en direct de Beauvais, ma parent, et à Maïcha. Plein de bonnes choses à vous tous. Vous êtes tellement ébélés, ébélés. Et puis, il y a Viali Konda, ils disent à match, mon ami. Partagez l'émission sans en rendre des alara. Plein de bonnes choses à toi, Viali Konda. Également à Messi Arnaud Demi, de plein de bonnes choses à vous. À toute l'équipe technique qui est derrière les caméras, Namoni Blanchard, Namoni Mouzé, et puis Franck. Concept Touch, vraiment. Franck. Plein de bons, Franck plutôt. On est ensemble. Merci beaucoup, Gouv le Gaulois. Tu as tellement bien animé Bien animé. l'émission. Je laisse la parole à Héritier Iboula. J'espère qu'il y en a un gros Napesi qui vieux na nga, obima te, toza na yo, obima te. Tokoma biso nyonso ensemble. Napesi mbote na vieux na nga Papi Tchoma Tengele, mes condoléances, hélas. Bon On est séjour ensemble, également, bon séjour aussi à Kinshasa. Nakoki kobosana te Yannick Kainga na moni visible na posi. Vieux na ngai Héritier Mobia na mbote ya kotala Gouve. Bon, nakoki kobosana te Weston de Chimfundu. Nakoki kobosana te Smoke 9 D 7 8 dans la tête de Chimfundu. Nakoki kobosana te bato baleki ebele. Vieux na ngai. Voilà, et Gouve le Gaulois, s'il vous plaît, na bosana te, na pesi mbote na Dadi Yakuza grande puissance. Maître Hein? Dadi Yakuza Maître Dadi Yakuza grande Héritier puissance. Moubiala. Héritier Moubiala, Yuyu Kabouikou, hein? Rémi Ndombasi Kosovo, plein de bonnes choses à vous. Également à 9 D 7 8 Merci. Smokey. Merci. Vieux na ngai, direction Casino de Paris. Voilà, Le sept direction, direction. Ezali, concert inoubliable, concert Voilà. légendaire, concert Voilà. oyo ezo marqué histoire ya musique congolaise, mais moto aza komarqué yango ezali Ferre Gola, nga koma histoire na musique congolaise to mpe na musique africaine, chanteur typique, mais aye kobeta na salle opéra, na musique classique ya 18e na 19e, aharmonise yango na kilelo, amemi biso le 7 novembre na salle opéra oyo ezali salle prestigieuse Casino de Paris. Moi liloba na bagolo bagolala fali tosala sold out po tokomi déjà na 85% po tuna na nga nayebisaka tokomi na 85 bientôt na tokoka atteindre 100%. Moi liloba na bagolo oyo bakodouter to mpe bakolala, conscientiser bango, lamusa bango. Tolamusa bango, tobeta Beta biloko biloko na ni. kati ya Casino de Paris le 7 novembre ekozala kitoko na elengi, tobeta vraiment en tout cas biloko le 7 novembre na kati ya Casino de Paris Ekozala kitoko na elengi. Bandeko tout bakolanda Héritier Ibula, bandeko tout oyo balingaka l'artiste Ferre Gola. Héritier Ibula Muyaka azosenga bino opération nde tokoloba silisa billet na oyo ya Casino de Paris. Bokende kosisa ba billet na bino ya Casino de Paris, ekosala biso kitoko na elengi. Gouve le Gaulois. Nakoloba na bandeko nyonso, ntango nalobaka beta biloko tosolola pembe, boyebi nde tosololaka. Nayebi ke bandeko ebele bakolanda Mama Jolie Kwete, Mama Lanita la Gabonaise, Jessica Njenga, Nelly Tambwe, Belle Brida, 9278 Smokey. Bandeko bakende vraiment kuna mpe ekosala kitoko na elengi na Smokey 9278. Bokende kosabone, ekosala kitoko. Tokosenga bino boye, oyo eza bien. Artiste oyo bolelaki Ferre Gola, botindi artiste asalela bino makambo esengi asalela bino. Bino mpe bozongisela artiste ascenseur, ascenseur bokozongisela artiste. Bosomba billet ya Casino de Paris, bosilisa yango, bokende na baplateforme nyonso ya téléchargement, bokende kozwa baabonnement na bino. Bozela mpe Pyromane ndenge eza koya na droiture to eplace oyo baindike biso, place oyo tokozala ngai na bino, totikala kaka wana na télévision wana mpona koyamba Pyromane, maboko ya kofongama. Artiste Ferre Gola aza clean, nye na koloba aza pembe. Artiste oyo aza kimia na internet, oyo aza kosolola mpe pembe, parce que asololaka pembe, makambo nyonso ekendaka kitoko. Botala baartiste oyo bakomema miziki na biso na kokweya, bokomona ndenge bakose comporter, bokomona ndenge bakosala yango. Tokosenga na bagaulois, bagladiateur, tolanda distraction te. Biso tolandaka distraction te, mais tofongolaka misu kotala eplace oyo mabe eza, biso toye kotya clarité. Bandeko bakolela oFerre Gola soki nini, oFerre Gola boye, abetaka place eplace oyo bakoloba na soki Shark Club wana ezalaka kaka piscine, bato bakenda kolaver kuna. Tokosenga na bandeko, Stade de Martyr oyo Ferre Gola abeta, bino mpe bokende kobeta na Bandal awa. Voilà, babeta. Et puis awa kaka awa na municipal, depuis bobanda carrière bobeta te ata 5 kase. Bokende kobeta, bobeta kutu awa na terrain ya terrain ya nini ya Estoril, bosala plein te, bokoka te. Moi, j'étais là dans cette concert, tozalaka so 25 personnes. Nayebi concert wana, nakobeta biloko, tokosola pembe, nakoloba moi, j'étais là pembe. Nazalaki wana, vie nanga Lotis Longi Lufwa te na tofanda liboso, tosolola, tomona ndenge concert eleka. Yaka mokonzi totine, et puis mabanga ebele, asisaka nzembo te, abandi debut ya nzembo na kati ekomi mabanga. En tout cas, bagaulois, bagladiateur, napesi bambote na bandeko te oyo balingaka Héritier Ibula. Boyebi, tokende na Congo Température, tokende na Concept Touch, tokende na Star TV, tokokutana kuna, tokobeta masonde, tobetaka. Napesi mbote na bandeko tu oyo balandi nga. Napesi mbote na Mama Fanta Fofana, en tout cas Sebumba Liso, le motivateur, pourquoi pas coach Emmanuel Kalonji. Bandeko nyonso oyo balandi biso, en tout cas tozala toujours focus, tozala Pyromane ekoya. En tout cas, bandeko, tobwaki te, tokobwaka bwaka bino kaka na baémission oyo ekoya. En tout cas, merci beaucoup. Merci na bato tu batali biso. Ezalaki bien ya komema émission. Mwana ya fiston fap, moto amemi émission, donc conducteur ezalaki Gouve Ligolo. Donc nouvelle formule ya grande plateau, tokolia, tokomela, tokobeta mpe lisolo kaka 100 Ferre Gola. Pembe. Pembe toujours. Awa tokosola kaka pembe. Eza artiste ayibaki bagi te, eza artiste oyo akei kowelela lupemba ya mwana bato te, eza artiste oyo Nzambe abota ye na bapotentialité mpe na talent na ye eza réel. Quand le talent est réel, le succès est éternel. Soki bomoni moto akomi koluka koyiba bato basuccès to mpe babague, seka amoyibi, amoyibi monene. Donc moyibi ya bague, yiba famille mobimba à la bague. Ezali ndenge mikolo silogo ya mikolo yango wana, yiba famille mobimba à la bague. Mbote mingi na bato batali Gouve Legola, yani Kaingala mon invisible ememaka biscofile ya kati. Napesi vie na ngai kovoma mbweni 5 étoiles, motema mama Florence Lubaki na Genève. Nakoki kobosananga te Francis Mavipi Maf Coiffure en direct à Orléans. Napesi yo mbote, epesa nanga mbote na vie nanga Greg Osele Loirente. Nabosani te Dadi Akuza, grande puissance, Héritier Mobiala. Namoni agence Bwana Mushinda, napesi yo mbote mope Papi Kuka, la noblesse d'Alisa Tyson qui vit la paix, tonamela champagne ekosala bien. Alain Mwanda, l'homme aux barbe blanche. Nakoki kobosananga te Smokey 9 2 7 8, grand rappeur, moto aleki bato ebele, aleki bangondibo, aleki bato ebele na makambo oyo. Se badolo baleola le Suisse noir ya solo na Gouve Legola, pembe ekosala bien. Nakoki kobosanaka te Mai Yolande Shadi, namoni Maajoli, Maajoli Kwete, napesi ye mbote. Mama Lanita, Mama Fanta Fofana, mama président ya tous les Golana ya ba ya bonne musique. Oyo nyonso nabwaki te, liste eleki molai. Gradi Bokuma, napesi yo mbota. Alain Kembela, garçon de disque, DG Polo ya Pichu Botoko, maître États-Unis, maître Mais, napesi yo mbote. Nakoki kobosanaka te maître Guy. Napesi bato tu batali biso, tokomonana soki Yesu azongi te. Bye bye.